Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. bino bokoki kokomisa orchestre ya bato bokomi bafanatike bokomi kokabola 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 bino moko batravaille bokoya wana bokobenga bato na bino bokomi kotonga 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 me eloko nini bino bolingi bosala jeune bolingi boya nango na kati ya victime makambo nini bino bolingi bolongwa oyo bino bolingi boloba koleka oyo ekoki kozala te fali ye moko apesa ordre fali ana droit koya te akotindaka bato oyo basalaka wana neti directeur marketing aza na place na ye ya directeur marketing Soule Kauka aza na place na ye ya soki bato balobi bazwela bango visa ye nde bakopesa ye bapapier biloko to ake kozwa yango. Djino Liaki aza na place na ye mpo na kobongisa ba instrument na ye ba biloko ne nyonso. Dilaso aza mpo na kopesa message na makambo na ye. Ba prive na bango il a rien à voir na kati ya un victime. Mpo tokomi komona bino nyonso Nana alobi bien te ngai nakei mais soki osupportaka Nana oza lokola oyaki kosupporte Fally il faut supporter Fally mpo Nana aza te. Boza neti bokoki kofandela ba emission botie nana botie eh, ngai naza moto ya boye o nga nana aza te na minute oyo mwana fali aza na aza na azo aza fali ye moko azali directeur mokonzi na biso nyonso sikoyo ba ka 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 wana bokomi nango euti wapi bino bokanisi soki bato bazoloba te te bazobanga biloko tu bato bazoloba wana lokuta orchestre fali fali ya musicien critique toboyi te me mutu na moto ayebi te ntango ngai nazoya na eloko boye na oyo ya mpo na kritike musicien nayeba eloko nini ngai nakoki kokritike musicien ela bato bazwelaka bango visa ezaka te te moto apesaka ata 1 ka aza te bamasolo tu baoloba wana ya lokuta mpo bayebi te bato bakoya korepondre bango te mutu soki ana mbongo ebele akokende ambassade alakisi na bapapier biloko tu bakozwa visa bakopesa ye oyo tu wana eza bamasonge bacoup babiloko tu monte un vrai moto afali un vrai moto efanjo un vrai moto ya raman kota un vrai moto ya, ya ansele ana droit ete na minute oyo na badate ebele aya kosaka baémission ya kosalaka badiscussion ba, ba ya kosalaka boye ya kosalaka boye jamais Tina Ipups next toi na besoin ya koya kolobela Fally nga moto napesi ordre wana te mwasi na ye ye moko nana ketchup bafana moto apesi ordre wana alobi bozokabwana mpo na nini ntango bino boyaka boyaka kokumisa nani boyaka kokumisa fali pupa te boyaka kokumisa fali pupa bino boyelaka eloko moko te boyaka uniquement boya kokumisa fali pupa ndenge azobeta ndenge azosala mosala na ye bawario boza uniquement soki fali asali boye bino boye boye soki fali azongisi boye bino boye boye batravailleur bakosalaka bamisala na bango bango basalaka bango tu baza payant epai ya fali pupa fali pupa akoki koya te mpo takende kotambolaka te na kobimisela moto boye na kosalela moto bruse ana moto moko aza uniquement ka mpo na yango bozokabwana mpo na nini Racia Pindi bonsoir. Bozokabwana mpo na nini? Bokabwani mpo na nini? Ekomi ngai nakomi ka ya boye, ngai nakomi ka ya boye, ngai bolingi sikoyo bosala nini? Tolingi toyeba yango. Lokola bino boyelaka Fally Ipupa, bokolobela Fally Ipupa. Pas de discussion na minute mpo toza na ba date ebele. Pas de desordre na minute mpo bango tout ntango baza wana bazalaka payant chaque mois. Eya na mutu moko te bakoki kosala retard ya un mois babi bafuta ete bokoyoka yango ndenge baotonga makambo to ekobima. Baye ko expliquer bino mpo ba mesure ezwami lelo na ntongo oyo kobobi te. Ngai nakumisaka Fally lokola moto boye aza te, ngai nazolongwa lokola ngai nakumisaka Fally, ngai nakozala lisusu na Fally te, nake nalandi mutu na ngai mpo akei. Non, yo oyelaka Fally, yo okoya kolobela Fally, okoya kolobela makambo ya miziki ya Fally, okoya kolobela makambo Fally azosala. Meme ata nga na na kati ya bino nyonso, merci. Ata nga mpe na na kati ya buzoba na mpo nakotaki mpe nango. Nalongoli mutu moko te, na ngai moko na na kati. Il faut tout arrêter. Bakomi komona te bokomi na desordre moko makasi. Boyebi eloko mosusu bino bozoluka te. Ezala osalaka epa ya Fally, ozalaki musicien ya Fally. Soki olongwe, luka ba fan na yo, pesa bango kombo. Koya koluka ba fan ya Fally te. Fally abandaka zero na ba fan na ye, ye moko. Un warrior aza guerrier. Un warrior bakoki kosekana na ye te. Un warrior akoki kozala na bilobaloba na makambo oyo ezanga ntina te. Ndenge toza na badate, bona droit kokende kotalaka bato te mpo te bato mingi baye, bachroniqueur na bachroniqueuse bango tout baye uniquement koya koluka bafani mpo bazala bafani na bango. Eza jeu na bango, bango bakotaki baye wana bakokosa te, bazokumisa Fally, entre te bakokumisa Fally te. Bayaki koluka bafani na bango, bayaki koluka bato balobela bango. Soki bazwi bafani wana, ale bakei bafani wana ekomi ya bango, bakati katikati eza na bafani oyo eza bafani ya bato intel. Soki bakangi yo, ozalaka na un victime, oza na groupe, oza na makambo ebele, okangi bisaka na yo, okei. Soki olingi Fally te, osali groupe mpo oya kopanza ba warrior Fally, ba makambo ebebi. Fally ntango abimiselaka bato ba visa, azalaki na besoin bato baloba na ye te, te badore lokola nini te, mais quand même reconnaissance ya moto oyo asaleli bino bolamu. Tout ça paye ici bas. Biso bunda ba bitumba te ba Raissa bato ebele ya somo. Est-ce que tokenda kopesa Dorian kuna tolobi te ndenge ezali awa papu tosalaki futa biso? Non. Bato mosusu baya wana bapesa bango eloko te. Mais babundelaka Fally mpo likolo ya bolingo ya Fally Ipupa. Mais mpo nini tolingi tokóma na ba kan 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 kan? Oza musicien soki olongwe kende koluka bafani no opesi bango kombo. Ntango opesi bafani no kombo olongwe mpe na un victime libela. Oluki oluki ba koya te to nga lokola nalongwe na un victime nga ka warrior. Okomi osala miziki na yo ba warrior. Ozonga ba warrior bazalaka ya bino be ya Fally Ipupa. Toboyi te tokoki kosoutenir bino. Me ba warrior bokomi obunga makambo. Ba warrior bokomi kobosana makambo ebele. Po tokomi komona trop c'est trop, yango tobimi lelo tolobela bino. Oyo akotia na ba page, batia yango partout, trop c'est trop. Toyela bato ebele bokomi kaka osa théâtre na yo Fally Ipupa toboyi te, mais sala bafani na yo ya bafani ya Fally te oyo bino bolingi bokangama na bango lokola sonjo, mpo toyebi bato ebele. Oyo bazoya na kati ya, ya, ya ba, na groupe ya ba warrior balati bilamba ba jaune mingi ya ba gaulois mingi ya ba warrior te me bakomi koya na ba, na ba, ba geste moko lokola bazolinga ba détruire keba na moto abombani yo aleki yo na mayele na kasi boyokaki lisese ya nana oyo alobaki keba na moto abombani yo aleki yo na mayele bino boleki biso na mayele te eh? Tokomi komona ba jeux na bino malembe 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 tokomi koya kozwa bino. Tapote tapote eza te dia na mule. Tapote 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 bo tapote bo tapote. Non. Eloko nini oyo bato bokomi mpenza moto eza te ngai ye nga ata makambo eza ya prive eza ya kati ya victime te il faut bokotisa Fally na kati. Fally asala mabe lokola afungolelaki bino maboko. Fally asala mabe lokola alobaki te bato oyo ngai nazofungolela bango maboko nafungolela bango mitema. Bomoni ye zoba mpo afungolelaki bino maboko? Bomoni ye zoba mpo afungolelaki bino mitema mpo asalela bino? Ezalaki mawa ya bana mboka. Mboka eza bien te na aide bato oyo basalaka na bato bapesaka bapanzi sango. Bokoti likolo ya buzoba ba mbongo ya mike mike bapesaka bino mpo boya ko detruire un victime. Ndenge na expliquer bino eloko moko. Mutu alambaka na mai. Ata olobi okomela mai te mokose mai. Ata olobi okomela mai te me biloko okolamba yango eza na mai. Ata olobi okomela mai te masanga basala yango na mai. Moto tout oyo aza na groupe ya kodetruire Fally avant 2026 boyoka sango. Po tango Fally asalaka miziki na abosaka makasi bato tout bamonaka ndenge aza kose bose bato tout bamonaka ndenge azalaka alors il faut tobima na distraction mwana mobali bato akotika mwasi ne na bana babiloko mosusu bato baoloba wana eh, boyokaka te bazoluka base toya na bafeti toya na babonane mpo na kindumba mpo nga namona nao te te mwasi yo moko ofandi mais tu pas draguer un homme je n'ai jamais vu mwasi adrague mobali Une femme qui drague un homme, je n'ai jamais vu. Je vois parfois à Côte d'Ivoire, mais chez nous, c'est le Congolais, on ne voit pas ça. odrague mobali wana mpo abima na mpo oyeba makambo ya orchestre wana ndenge ezali boya kosala buzoba tosi toyebi bakatu bino bozosalela mais pour le moment omona chroniqueur abimi na ye soki okosupporte ye oyo alobelaka Fally na bien aye mpo na kosala promotion ya musique aye mpo na kolobela musique aye mpo na bacritique ya makambo ya buzoba na bango te désormais c'est fini mpo makambo oyo totelemela yango makasi ere yango esi ebandi totelemela yango okomona moto mosusu asalaka na fali akomi na groupe na ye bato mosusu bakomi kokumisa ye o oh, nga azalaka na ngai intele ata soki nalingi lelo visa bokosa bokosa Omoni bino bosala bokosa. Okomona kuna nga azalaka na nga na kisi njo kisi njo mpe azalaka na moto na ye moko eh. yo olobaka kaka ti bakomema baomema esu motu te ti mpo fali ane moto ya mawa akoki omema moto me ti ordre ekweya ordre ya mikolo oyo baomema motu te Ordre oyo ekwe mikolo oyo ata soki nga azalaka na Soule, nazalaka na Edi, nazalaka na Koko Dilaso, nazalaka na Djino Liake, nazalaka na Intele, nazalaka na ba musiciens ndenge baza na bakolobela nga liste ezongi epa mama mokonzi. Mpo bolekisi. Trop c'est trop. Makambo na bino uniquement biso tokomi kobaya yango. Makambo na bino tokomi kobaya yango. Tokomi ti na suka. Koka ba warrior aza te. Tokomi ti na suka. Tota makambo na bino ko tokomi nango ti na suka. Boza vraiment ba vrai mitema te, boye mpenza te, boya kokabola orchestre ya Fally, mais bokoka te. Abanda na eloko te ti lelo akomi Fally Ipupa. Oyo ya Fally Ipupa Nzambe nde mutu apesaki ye. Nzambe nde mutu alobaki nete Fally Ipupa ndenge oza wana yo nde moto okosukisa mokili. Nzambe. Alors Fally ou bien rien. Oh, moto to azokoka soki kosala likambo te. Moto to akomi na makambo neka ya ndenge na ye. Moto to akomi chef. Bokomi olobela bato. Likambo nini ezalaka? Ezalaka ndenge wana. Alo na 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 na, na TikTok eh. Ah, okobanda ngo na libandeli ti suka. Ozomona mpo na nini boya kosala desordre na orchestre moko, boya koloba te orchestre wana ezalaka ya Fally te, ezala bazalaka associe na motu, azalaka associe na motu te, abosaka makasi, aza associe na motu te, ata na motu moko te oyo aza associe ya Fally Ipupa aza te. Fally alobaka te, bato tu baosala mobulu, ana moto oyo engage ye te. Soki okei koloba te to ngai na aleka yaya, oke libela. Po ntango yo ozolinga oyo akotouche orchestre na ye, yebaka te bino mibale boza te, koya kokosana te, boza te mpe bokozala te. Po ba wari fo boyeba yango. Bato mingi bayebi te bino boza makasi. Bato mingi bayebi te soki nake kokosa te ngai naza warrior bako supporter ngai. Bokomona bakoya na ba mabina lokuta lokola balingi Fally luka bango bien ba identite na bango. Bana bokestro esika bango bawutaka. Bana bokestro bango babimela esika bango bawuta. Nayo bloquer yo pamba na betise wana. Naolinga kolanda yo te mais soki o continuer na bloquer yo. Po soki na bloquer na fungoli oyo esu te. Yaka esu na betise. Bana ba orchestre bango bawuta. Alors soki yo oza moto ya Fally, il faut o se donner trop na makambo ya Fally. Ko se donner trop na ba makambo oyo ezanga tina te, oyo eza dehors ya orchestre ya Fally. Il faut oloba makambo na yo oyo yo moko oza nango, il faut tika koloba makambo oyo eza dehors ya musique ya Fally. Toza na besoin nango te. Allo? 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 Yango te. Besoin yango toye toza besoin yango. Fally ou bien rien. C'est tout. Ezala moto aye na makambo na ye, eyala moto alobi omonaki moto intel ayaki epai ya Fally, ayaki wana ntango akomi moto yango alongwe akei lokola akei fo bino boya, boya kaka e akei ngai nakei apo na nsima kosala nini ozongela Fally mpo akoluka baclient bawaka na ngai nayebisa bino eloko moko sikoyo nani eloko moko nangi na explike bino soki omoni mutu azali ko travailler na Fally soki omoni mo eza lisese soki omoni mutu azalaki na Fally akei tika ya kende ezala musicien alongwe akende koluka bafani na apesa bango kombo tomoni Arsène Mary asali bafani na ye alobi témoin mes témoins c'est ça mes témoins. Me bino sikoyo boyasi boye bokosa lokwa boye kolobela Fally, entre temps boya kolobelaka Fally te, boya koluka mpo bato batala bino, bato bakabelaka bino apa makambo wana bawakoka bato baya kokabelaka bino ya bato mosusu bakabelaka bino te, ezaka bawago mpo bamama bawago baokelaka biso mawa, baye bakabeli bakaboli biso na bino bino, kasi babiloko ezoleka wana biso toza na monoko ya koloba te, toza na monoko. Me nga nayelaka Fally na Nana, nga lokola Nana alongo na réseau sociaux eza te te soki nafandi natiaka bavideo ya Nana nakobetaka masolo ya Nana mpo bato mingi toyeba bango babanda na Fally. Sikoyo Nana aza te, loba promotion ya Fally okoya ko po tocomprendre te bamabumu na bino oyo bozoluka mbongo na nsima ya Fally Ipupa ube na nsima Nana Ketchup. Nana aza te, Nana alobi akei. Sikoyo yo kolobela moto aye oyo oyelaki ye te ndenge nini? Moto asali bino bolamu wana, bana na ye mosusu kutu bazwaka te eloko te, afungoleli bino porte, bino bolingi boya kosumbele motu na se. Bino bolingi boya komona ezobazoba na gentillesse na ye, ale bobimaka mikolo tu soki abe asala bino makambo batata mosusu baosala bato te. Olobi na eloko aye abengeli yo basoda, olobi na eloko aye akangisi yo, alo bokomona ye sikoyo te vrai motema mabe. Naosala émission, olobi nini? Banda na YouTube na nga eza te, nabandeli lisusu bawarrior oyo bazalaki na bo bazalaki te. Metindo ekwei euti epai na ngai te, euti epai Nana Ketchup ye moko alobi bawarrior boza mpo na Fally Ipupa, boza mpo na bato basalaka epai ya Fally Ipupa te. Boyaki ete banda na directeur Edi Badiata ntina se ezala Koko Dilaso, ezala bango nyonso basalaka epa Fally Ipupa, baza paye. Soki bafuti bango mwa moko te ou bien 2 mois, 3 mois te, ezala baopéra, bango tout baza paye na kati ya bureau ya Victime. Ntango bino boyaka, boyelaka bato mosusu te, boyelaka Nana Ketchup te, boyelaka Fally Ipupa Timba, Ansel Raman Kota, Leroy ye nyonso ye, boyelaka bato te, boyelaka Nana Ketchup, Fally Ipupa, Ansel. Bato bino boyelaka bango ye wana Nana Ketchup, ntango akei boza na droit ya koya kolobela bato mosusu te. Suleka oka ndenge azalaka wana, ye place na ye eza te azwela bato bavisa, ezalaka makambo ya Fally Ipupa. Eza te te Suleka oka moto kozwelaka bino mpo na ye te, eza mpo na victime ya Fally Ipupa. Chef azaka moko, directeur moko, nkombo na ye Fally Ipupa Timba, ye moko nde Fally Ipupa mokolo orchestre bazalaka paye.